Tobandi na gauche. Gauche. Tosukisi na droite. Droite. Ouais, merci, merci. Ibrahim Yanzambe, Maman Charlotte Pigeon, tozolela bana bazosala toujours musala elongo na mokonzi na biso azomemela biso selon règlement ya boulot ya Nzambe. Bana Londres, Tony Twingi, bino tout nalingaka bino mingi. Donc voilà quoi, bino mo bomoni travail yango, toujours tozopesa temps na biso na boulot, tozobanda 8 heures ti 20 heures, donc eza blague te quoi. Elongo na chief na biso, chef d'orchestre mpe na ngai, hein, de Patra, signora de Patra Nevova, azomemela makambo Tony Twingi, bokosepela. Nasi bozomona la voix des anges, Berve Chance, parolier, azopesa banzembo ya bien kilelo, hein? Kilelo et puis banzembo tout c'est bon. Ibrahim ya Nzambe yayo yango oyo, bobo japonais yeyo, porte parole du chef, abeta bango na combat cage, bakoka te. Et puis badanse eza awa, nkunga so ezali, donc rien à dire quoi. Mama Charlotte Pigeon, tokoya kaka, tokomonana, voilà. Donc merci, ciao bala Londres, Tony Twingi. Bonjour, bonsoir mingi napesi na bana Londres tout oyo balingaka biso. On est là ensemble, tozobose kaka po un jour boyoka makambo oyo asi makambo ya mambaje te. Napesi basalutation na ngai na président na ngai Ibrahim L ya tata Nzambe, babiye ndakoki na nyonso. Mama Charlotte Pigeon, nabosani te. Mama atiaka leader très à l'aise po leader asala makambo bien. Toza toujours mosi Gelo opresement abengaka Gelo Brisili. Gelo Brisili, parolier. Brisili naobeta bango na bakunga, le grand parolier ngai yeyo. Ouais, banzembo kilelo. Nzembo ya kilelo. Bokoyoka, bokoyoka kilelo kaka na kilelo kaka. Biso kokilobi eza te po biso tabata lelo. Président Ibrahim yango moto ya kilelo, bana pesa ntango toujours toza na mouvement, tobose de 8h à 20h po tana souci eloko yango vraiment toke liboso. Merci mingi, tata Nzambe apambola, pambola, apambola, pambola. Ouais, ça c'est anti-flamme, anti-flamme, anti-flamme yeyo, bana Londres, président Ibrahim et Nzambe, anti-flamme yeyo, ma Charlotte, et génie, et génie Kanga, et Kati Lualua, de Moukoko, de Jean Clair. Balobi ngai oyo anti-flamme yeyo, soki olingi ozwa ngai, numéro yango oyo 0 babi plus 243 89 75 57 913, wana numéro ya anti-flamme.